voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. Bienvenue sur la voix du peuple. Merci pour la confiance et pourquoi pas fileter bozalaka nango epa na biso meilleur v na bato tout balingaka biso, bato tout basabona na chaîne na biso, meilleur v, hein? Vincent Tuluise, pourquoi pas Oussama Play derrière la caméra, meilleur v à Papa Eric Mukoso Masolo, Maison Ephraim, na sister Maison Ephraim, eza maison eteka pe pa ya kanda, ba qualité pena ya bien eza kuna, ba drap ya kilo, Maison Ephraim, Papa Eric Mukoso. Fin de l'année, en auto changer mon design et ça tellement kitoko, meilleur V véritable et le seul code mondial, lui c'est Yawili Moucheni. Comme d'habitude, émission ezalaka lokola match, alors match Argentine France. Je suis là avec Blanchard Mosaka. Avec Blanchard Mosaka, on va essayer un peu de parler si les actualités, surtout balle de match oh, déjà depuis le 24 décembre ezalaki déjà disponible tomeko solola yango par rapport à baquestion bato ebele mpe bato na série yango et pourquoi pas par actualité eza tout autour ya la toile. Mbote no Blanchard Mosaka. Mbote Alvin. Merveille. Tumba pareillement, merci. Boni santé, boni makambo? Non, makambo pepele, naza na sentiment na ngai, naza pena na senti joie, donc sentiment esangani na joie. Parce que album le mieux entendu, album le plus entendu, ba de match sur le terrain, bato bayambi yango bien. Bato balingi yango, bato baosavoura yango. Nga pesi bango 3 mois mpenza balia batonda mpenza yango. Bacomprendre ke bayokaki mais bayoki sikoyo nde. Donc ba de match yango wana, nzembo azulema bazobengela nga nango, nzembo ya kibensi bazobengela nga nango, banzembo ya papa chéri n'en parlons même pas. Donc basasi minake chanson rumba mature, rumba impériale, rumba réelle. Donc musique pene ezongisaka babolo bapapa Lokombe, bapapa Bokelo, bapapa Lwambo, bapapa Tabulei, bapapa Edu, bapapa Paul Ndombe. Donc musique pena bavie Bokulu, bavie Nyosh. Donc musique pena ezongi na temps po tokomaki kokende tendance moko neti mwa Côte d'Ivoire trop, neti mwa États-Unis trop, mais musique ebisaki lokola toperdre identité na biso. Hein? Donc nasepeta namoni wana mpe paye musique carte électeur, donc identité fo ezala ngo perdre identité. Rumba nde rumba, rumba au vrai sens du mot. Ah, parce que musique esilaki komoni oyoka su maloba bato bazoyemba nini, bakoloba nini, ebungaki. Ekomi kaka 2 minutes obini, 3 minutes obini, 4 minutes wana na podium totoki na biso, nsima tolongo bilamba toke bapale. Donc sikoyo ndule pene ezongi mpenza neti baomba nasali nyonso bozoyoka mpenza. Oyoka mpena ezoloba boye eke boye, boye continuité mpena acheminement des idées. Donc musique mpena ezongi dissertation, introduction, développement te bozwi na développement, osali thèse na antithèse, oke mpe na conclusion. Musique mpena ezongi bongo oyo musique yana ebungaki quoi. Voilà, Blanchard Mosaka, par rapport ya balle de match, affiche ebimi directement, ebimi, tandis que toyebi balle de match tobanda kozela, kobanda kozela pressé wana na motivation wana papa chéri nango ndeti mwa chaud. Tosatanga yango te 4 mois na tozela lisusu date mo epesami bu ebimi, motivation wana d'abord. Te, chaque chose a son temps na pa Nzambe aza realaka te. Toyebaki, totalaki bacalcul na biso, tozalaki demande eleka offre na ebele, yango bato basepeli nango ebele. Économie politique, faut demande eleka offre na ebele. Nasala émission nanaki mvula, faut demande eleka offre na ebele. Omoni mbala bakendaka mwa mabotaka te, mwasi ntango azwaka zemi, bacadeau déjà eyaka. Mokolo abotaka, lopango yaka plein. Papa moi moko abotaka, abotaka na ye kaka ye aboteli biso, azwi biso zemi ma mwana oyo oba bango mpesa baconseil na balabala. Yo famille eza bien, tolinga bibota boto tota mpe na poto te, mpo kuna mindele kobota ebele na poto oza na avantage, kobota ebele na Kine désavantage, mpo famille ndosilika na yo ozobota ebele, ozotika no eloko, tozosomba eloko te, kaka bibota bote. Yango okoki communiquer Jésus alinga ye alobi omibotela avant to ndenge nini. Papa se atalaki ere nakopesa plango, mais sikoyo deuxième plango, volume 2 nango eza le 14 février. Donc le 24 premier volume, le 14 moment deuxième. Deuxième. Accélération. Le 26 nde tobimisa ye plan oyo bimisa le 24 eyaki pirate. Mais yango makambo topesa tout chance ti bateka na yo eza. Mais tout le monde même bafiche, tout ça. Le 26 nde masolo ebimaki. Sikoyo le 14 février deuxième plan. Pâques troisième plan clôturé. Et puis tala. Ba de match ya combien de volumes? 3. 3 volumes. Ah. Toza na universal. Moto apesi ba date universal. Moto apesi ba date universal. Donc le 14 février tokei nango na Pâques. Banzembo ekuba et puis omona nani na première volume 1 Sega aza te. Nga aza te, Roger aza te, JDL aza te, mais tomona bazulu mbonda azali. Zulema aza, Kibesa aza, papa chéri asali à part banzembo na ye, ye mona tous les trois volumes aza po voix pilote, voix commerciale. Asali ba tirage oyo bato mona na ba coupe na ba ligue des champions na ba coupe du monde. Akotika liboko ya mosaka ya mosaka ebima, ah ya sege ah ebima. Aponaki bongo boye kosala liste mnaki liste nani ebima eh nani so asalaki bongo ebana après ye nge ya sege. Po sege c'est l'orchestre. Mais bimi après ye ya Zulema, après ye ya Kibenza, après ye ya Zulu Mbonda, donc voilà. Par rapport ya balle de match, Blanchard Mosaka yo ozala na kati ya orchestre. Est-ce que public oyo ezwaki temps ya kozela bino baza mpena satisfaire otalake papa chéri apesi mwa différence par rapport à balbum na ye, mwa nakoloba ndenge nini différence, et puis eloko nini papa chéri ajouté na mwa musique na ye par rapport à temps oyo nyonso tozwi, tolobaka ete ezalaki vraiment ya solo tozela oyo tozelaki. Otali coupe du monde. Voilà. Eloko nini bajouer babeti ya sika totali. Ayaya nga moni kaka coup franc, penalty, kosopa, kobwaka nu. Eloko nini bamesi babeti ya sika bino botali kuna? Mais bien eza meilleure finale ya histoire ya football. Mais bino otali match ya trop trop te. Hein? Argentine France na 2014. 2014 hein? Hein? 2014. Wana match ni 2014 Argentine France. Bakenda mpe kaka bongo 1 1 2 1 4, bakenda 4 à 3. Eloko oyo moni oyo babeta na 2014 mpo biso non na musique, eloko osala ya sika ya danger ke bato bamona nete eyalaka te ye te. Biloko te osala si bosala yango, mais bona yango bien, respecte yango, osala yango propre. Neti nani asala eloko moko na Congo na musique boyoki yango kaka ye moto asala yango? Non, ezalaka nango, mais sala yango kaka bien, sala yango propre, respecte yango, ocomprendre? Osala yango bien, osala yango propre, orespecte yango, point barre. Carrière naleli vraiment okende bien, ocomprendre? Sala yango propre, sala yango bien, respecte boulot. Ndule yango wana kokende nango ndenge olingi okende te, fo basala eloko moko neti. Mais par rapport à fond thématique, papa chéri. Thématique ekubi lisusu, tokubi lisusu maloba, tokubi lisusu maloba mpo ne baebele. Papa chéri na ba chef d'œuvre. Mais na betelo parce que bateki Kongo bololo eyembami wana te ke pe ekomaka zai, batekaka zai bololo te, batekaka kaka Kongo bololo ti mpe ezongi Kongo. Le fo yaka na foi na kati wana. Papa chéri, babiloko ebele, balettre p, fo yoka lettre p azoba te. Soki p nde elobi pauvreté, piano, piaka to punition, mpo kombo toyaka bapesaka biso elobaka. Fo yoka babiloko ezazaza na kati wana na banzembo wana. Donc savoure album, yoka album mai le 26, le 29, le 29 non? Ok. Na 3 jours. Le 28 je pense. Le 28 tokojuge eloko na 2 3 jours? Jamais. Alors fo pesa yango temps yango ebele, pesa yango temps yango ebele oyoka. Mais na ebandelo bato basepe déjà, bamoni topanzani panzani panzani panzani, toyembi yango bien. Eloko moko te eyembama lelo, eloko moko te eyembama lelo oyo papa chéri ezosala neti ngana na oyemba boro oyo te. Bazoki babiloko bayemba lelo, papa chéri bango ba 25 ans, ba 30 ans oyo yoka baliboma nayoka yoka nakotangela oyo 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 moi natangela te, me nakoexplike yo. Papa chéri, lelo tokumisa barap, nzembo fo barapaka boye te. Oyo papa chéri mbula arapa 33 ans, tobanda BCBG esimba toza likolo a emonana 33 ans. Bino lelo miziki na biso, moto ati mwa rap, omona eloko asali eloko ya sika, eloko ti sika. Ngai mpo bokutana banalisa, bakutana na ngai te, nalisa mona bomwana na bango, nalisa bango kibebe na bango. Atiyemba rap 33 ans. Bango mpe babanda kala. Te, babanda kala te, baye sika, bata internet te, internet te, bata internet te. Barap oyo ozoloba wana. Na biso rap 33 ans nayembaka yaya chanteur, badisque na biso ya rap 33 ans. Papa chéri, tobanda BCBG esimba 33 ans. Slow slow âme comme un grain de diamant. Amour, je t'avais le temps cherché sans succès, sans succès. Bozokumisa bato bayemba na français, n'est-ce pas? Toyokaka bino, bowangana te. Sikoyo pa nzembo na entièreté na français, amène moi ce soir 20 ans. La planète des amoureux, conduis-moi s'il te plaît, oh, 20 ans. Le bokumisa mama oyimba na français bozala retard ya mosika papa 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 chéri. Siko tellement eza mwa kala ebisaka neti te loko mingi baya bamémoire ya fourmi ngai ba mémoire éléphant eyebimaka neti te biso tope ndenge avant te tout bosala papa chéri sala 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 tout kozwa etini nyonso ya Congo betini na biso tokangisa yango yembango se binadama 20 ans passé bangala bataki nga na mao baluba bataki bayaka bata ayemba te oyo elo oyekisa sika te eloko yo oyebisi na oyo ya sika salsa grâce à toi njemando sal abeta ngo baminata ma vie sans toi ma rose verte abeta babiloko nyonso tu tobetaka bolingo kpitikpi agbaya bolingo kpitikpiti maole iya olele abetango donc biloko tu bokoloba na papa chéri lelo eza sika te. Ye aza lokola bapapa kengo ya dondo, donc asala na bagouvernement tout yango batelaka lara na ye, botiaki ta na sénat wana bomba batelaka bambongo na ye, mais tout bokosala lelo asala yango. Donc eloko moko osala sikoyo eza te. Ntango ayeki ke motu fatika orchestre na ye akeyemba na bato ya orchestre mosusu 30 ans ayembangi na sama mwana emene ya papa Wemba, atiki wenge 30 ans. Donc eloko sika pa papa chéri sika ayembisi animateur Kaluji balorea bano ya mputu tutu Kaluji alela edo pembele alipapuda bijan na bazan eliza ayembisi animateur, baanimateur bakomoyemba lelo. Donc pepepe kale ntango ayembisi ya na biso juna mbala mo papa chéri ayembisi Kaluji. Donc mambo osala lelo oyo ye asala te nayebi te. Voilà, Blanchard Mosaka, balle de match yokuta pe sans polémique hein. Sans polémique parce que to beti sur la balle de match parce que ça actualité. Oh déjà bah faut ba yokango penda parce que to zelaki yango trop a offrir biso album oyo to zelaki trop. Écoute l'album ebele. Eh tu suis moi dérangement te par rapport à l'album écoute ba sorties ebele ya album hein, sans polémique. Habité ya master. Bana tout babota maternité lelo ba chips kaka po babotami. Bana ba place na bango ba personne oyo esili. Ba parler pesa. Ti moto na place na ye aza na fanatique na ye cible. Voilà. Ana fanatique naza na cible ebele kutu bana ba album na kin babolaka te. Samedi est passé, samedi biso samedi tobeta na G-Star. Bato bana album na kin babeti ebele babolaka bango te. Bamizaka bato ba chanteur ba album mpe bazalaka. Mais biso basala yango mpe batourne. Problème eye te tourne kosala wapi opa papa chéri asala te. Tobetaka Bercy yango ya New Arena abetango Olympe oluka obeta betango Zenith oluka obeta betango yango wana ka Bercy yango wana Zenith basala makasi yango wana te boye te Bercy ba Olympe ba Zenith ba Ville Juve yango te abetango te. Aza eloko ya sika eloko na balobi eloko ya sika pa mokulu kosala eloko mwa mona ya sika yango na vitesse ya te tu bosala tosala makasi asalango tout asalango na commune na biso awa naluka ti sikoyo banda basalango. Je suis natif de Kitambo na commune oyo na commune ya Kitambo commune ya bateti banoko moto oyo conseil ya che 10 000 francs kibindako oyo abeta 1 million de francs kongo na commune oyo eloko ya sika mpani kosala ya te. Conseil le plus coûté lelo na Congo moto abeta yango binada baconseil ba 100 $, ba 200 ye moto abetaka. Tobeta na champagne bar samedi 50 $, to tobeta 100 $, tobeta so 50 $ samedi oyo oyo samedi oyo napesi yo prix. Et puis 100 $ yango ozoka kota otala na mosika, 50 $ ozoka napesi wana kota tala papa chéri na mosika lokola nze manga manga yo na se soki otala pembeni 300 $. Ano tobeti champagne 10 fois soki 20 fois soki otala papa chéri pembeni 300 $ tozala. Donc eloko ya sika pa mokulu naomona te. Donc balle de match yango wana ebimi boyoka bakunga boyoka baniveau. Combien volume na combien de 13 oyo ebimi ya 13 oyo ebimi ya 13. Eza ba plateforme nyonso déjà. Tout. Tout bamino boyeba makambo bango soki baiteni bani tout eza kota télécharger na yo yokuta yango. Donc basomba pe po eza bazosomba abinadama. Par rapport ya vente pe kinango bien. Aza binadama toza na 3 jours papa yo na 3 jours na mokili osalaka nini ona libela mama bolingi papa seka sala tout na 3 jours. Merci beaucoup, comprendre que c'est bien Blanchard Mosaka, Blanchard Mosaka votre côté na actualité mususu vite fait aussi. Tout obungisa mama Tshala Mwana, namonaki mpe présence na yo na Palais du Peuple. Matanga eleki nde nini? Félicitations, bravo l'artiste. Tozalaki wana, ngai natosi kaka ke mpo ngai nazalaka moto ya balogique. Pa ya kolela tolela, pa ya kosepela tosepela. Nayebi mpasa kolela, neli mama na ngai, nasisi, nabimi, nake, nabimi, nakangi naki bravo l'artiste. Batuni nga pourquoi bravo l'artiste, ngai bi azalaki danseuse ya minzoto, akepa Pongo Love, aye pa ya Beti Masikini, amoni ke ye mpe asala nkombo, asali nkombo koleka bamare mosusu babima wana, mpo lelo bamama Tshala, bamama Beti bakomekomeka yango moko, aimpose musique folklorique ekoma ndenge mona musique typique. Lelo rythme ne mutu ashe oyo asala ekangi monde, bakomi koyeba mpe monde entier eyebi rythme asala. Donc femme courageuse, femme battante, lelo atiki biso lipasa na mbele ya bele, abinisi bato na bamariage. Baninga ye ngasi na bali ye lokumu ya mwasi, nzoka ndelo pete na mosapi sema nkwela o nazwi yanga lelongo molongani mama, abinisi bato na bamariage. Donc bravo nde mbili abeli mpe abinisaka biso na bayambanga na ye maboko polele mpa na nga déjà ça va. Mare asali boulot na ye, ake mpe na angle politique. Donc courageuse ya ndenge moke te, mama Tshala Mwana bapo bato baquestionnaka histoire te. Aza Thomas Sankara, atinda avion elali na aéroport ya Njili une semaine mpo ya kozwa mama Tshala Mwana akende binele mutu asi amona président moko ya pays ya Afrika awa, abosaniki aza na mwasi ne na salon, akepesa mama Tshala Mwana bizu na TV, libala enge ekufa. Mwasi abi mama Tshala Mwana akoniata makolo na pays wana te. Omoni danseuse, mais ta pas komisaki mpankam na ye oyo badanseuse ya Congo bazelaka longwa finga président, nabimaka na ye, nabota na ye, nasala ne boye. Badanseuse ya Congo bazelaka wana, mais tala bamama Tshala Mwana. Aperfectionne mosala na ye. Ta pas komisi yango, akomi soki rena bachanteur ya danger ya Congo, bobenga mpe bobenga bato nango pepe, bato ya pepe nde bapesi yango poids na bango, bapesi kilo na ye. Femme battante, courageuse, aye boluka mille fois. Donc bravo l'artiste, le reste mamba famille na bango wana nga te. Voilà, merci beaucoup biso na bango banoko na bango. Voilà, ce n'est pas important. Voilà, c'est très gentil Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka, l'actualité nous impose aujourd'hui ya komeka kolobela yango, chose promise, chose faite. Oyo déjà tolobaki, héritier Watana bapromettait biso kobeta stade de Martyr le 25 décembre, abeti yango. Par rapport à ça, tu peux dire quoi? 10 sur 10 mpa nanga, bravo l'artiste, abeti stade na ye, esimbi palmarès ne lelo. Fo ya motema mabe mpo mona yango te, fo oyebi moto bino miziki te oyo bazo baleka na batv, bakomo konte na bango plein, bazosala neti plein te wana. Bato bayebi miziki te, biso oyebi ndule, totalaka ndule nini moto abeti mpo miziki nani. Nazoya critère te, critère oyo bato bayebi miziki te, baanalyste tout, baanalyste ebele bayebi yango ndule te wana, critère ya baanalyste oyo bayebi miziki te. Oconvaincre nga, ngolakisa nga. Convaincre te parce que l'artiste ngai ngolakisa nga mpe berke musique eza plein. Nga pena Mosaka, musique faut tianga plein. Nga te définition ya musique na classe là, les communautes d'une manière agréable, namoni plein te à l'oreille. Musique awata so otya na bar na oyoka yango, otya na TV na oyoka yango. Mpa nanga bravo l'artiste, na sete nasala eloko oyo epate mokili na sete na ye, veli asali 7 ans na carrière na ye, amemi orchestre deux fois na poto, États-Unis na France, aboli bapartout, abimisi album esilaka mpe succès te, abeti stade de Martyr, akomi nkombo nde na stade de Martyr. Bato bakenda poto basomba mapavu na Kini, bango so bakenda poto basomba mapavu na Kinshasa, bakendaka poto non, ata okufi te okendaka France boye te. Stade de Martyr abeti oyo mpe batikali babola po tebeka stade de Martyr eza eloko ya biso bato ya Wenge, tobeta soki 54 fois wana pale na biso, tolalaka kuna, tolamukaka kuna. Eloko papa chéri aza l'unique musicien na Congo arepeta na Gombe, abeta na Gombe po mise mingi, po aya Gombe il faut concert to aye na photo ya kulela batia na pancarte. Biso repeta na Gombe, tobetaka na Gombe. Tala pancarte, omona pancarte oyo bapiste ebele mpo baya kuna, pa biso toyalaka donc ya mamba ba stade. Biso bato ya Wenge totyaka yango kaka te mpo tobola yango trop, tolemba. Sikoyo na bato baye bofali, abeti yango esimbi, héritier abeti yango esimbi, tokomozo ya troisième ndule na ye, c'est bon, abeti stade mati, akomi komoni bokomokima yango. Par rapport ya bapropos ya l'artiste na baémission asali ya koloba ete stade wana akotia yango plein, akotia yango bapine, ye mo moto na bapropos na aloba ya bongo par rapport ya plein. Oh, nakobetela yo soki ota plein mpo na plein ozwani d'après yo na bavincent na baken, soki ota plein mpo ozwani. Na plein bozwaka nini? Na mpe otangi bakombo. Natangi bato basala baanalyse ya bongo, baanalyse ya bongo te. Oyo balongisa biso miziki eza art de communal son d'une manière agréable. Oyo bamema biso na musique fo ya plein. Bino bokendaka mpe biso boke mpe plein boya so na Congo. Soki osali mpe plein, balobilo faute. Tomona bafaute kaka, tomonaka bafaute na Congo awa. Donc ngai mpe musique eza goût. Yemba masa nanga Fally akendaki, ayembi yango. Héritier ake ayemba, tozela troisième. Soki nini Héritier, concert Héritier olingi kopesa so image neti nini? Esi ayembaki mabe, abete bien te. Nga apesa image te, nga na par rapport à bapropos. Wa Congolais, wa Congolais, oyalaki mpe na ndule, oyoki mpe ndule. Ke concert ezala ofele te, bato bakota. Oh papa, tous les concerts eleka na stade, tozwaka baparole moko eyaka kaka boye te. Bongo. Fally babeka oretourne te. Sikoyo fo tunanga mpe nini, stade ekomaki boye? Bino baanalyse, Fally stade ekomaki boye, ezaka ndenge ezalaka boye te. Héritier babeta, ezaka ndenge ezalaka. Moko Ferre babeta mpe, ezaka ndenge ezalaka. Fo na parole de guerre na yo, cri de guerre. Oke bundana edingwe, fo na bacri de guerre. Babi au grand mot, grand remède, boye te. Malade makasi, kisi makasi te. Yo moto ya cancer, opesa novalgie, azobunda. Okende beta stade de Martyr, fo kokende mwa grimace moko boye neti ngai nabangisaka nzoto na nga, na grimace nzoto na nga. Nakolongwa, nake na aéroport, natuni prix avion, omoni nzoto nakiti na ndolo, prix hélicoptère oye te. Fa nango oza comprendre ngai naka bongo. Donc bravo na baartiste na biso, tobetela ye Héritier maboko. Abeti na ba moment nini, na ndenge nini? Concert moko te eleka na stade de Martyr, tomona mbula, mbula ebeti po bato babeti boye te. Mbula ezalaki raison mpe Fally bato. Soki mbula nga, soki mbula ebeti te, émission eza te, naoya nanga te. Mbula ebeti ti ba 13 heures, buke nanga. Par rapport d'abord. Lobaka nini, mbula ebomaka journée te, boye te. Mais mbula esili, aboli, tomoni mpe plein na ye, bato ne bakoti, musique ne mpe ebeti kitoko. Tobetele maboko. Oza parmi bato fo todécourage ye bato. Nazoya parce que nazoyoka bino. Ozoka biso. Bato ya bino, nazoka bino kaka. Omoni tobaki ne ifale azela o azani. Yo oza leader. Choix ya date d'abord. Ya ye eza goût na ye. Choix ya date. Vrai date, abeti bien, musique eleki bien. Le petit nanga bino fili, abeti stade de Martyr mpona nani? Wata mpe nanga bino fili, azolo bango ye moko abi mpa na ye, azwi image wana sa mondele moko eyi conseil na ye mpo azwa mpe bacontrat. Eza déjà pas abeti, tobetele maboko. Asi asigne livre d'or ya stade de Martyr, boye te. Na biso bati totangaka bakichik, totangaka ndenge moko te. Yo wuti Limete? Matete. Matete oya oye na moyen est-ce nde bato bauti Matete bayiki ntango baye na moyen moko ya bato akare baza te, bato ya lokoko, lokoko makolo baza te, bato ya velo, bato bamemi bango mpe bino te bokomi kitambo te. Tout chemin mène à Rome, boye te. Pa na ye tout abeti stade de Martyr, po stade de Martyr moko obetama na Congo ezangi correction eza te. Bino so ya biso tobetaki boye na correction, Fally abeta boye na correction, Héritier abeta boye na finalement stade de Martyr fo beta ya ndenge nini? Nga lingi mungu abeta stade, apesa yango kombo stade Martyr sans raison. Soki baya ezangi kaka raison pour tout, tozomona kaka boye, omona kaka faute. Pays na biso Congo, ata Jésus akomi président, bato bakomona faute ya Jésus. Tokende yango na côté négatif et puis positif, Blanchard Mosaka. Eza positif, tomoni conseil eleki. Par rapport ya événement oyo, yo moko ndenge otali yango, qu'est-ce qu'il fallait ou qu'est-ce qu'il fallait pas? Image wana nango, namoni bato ayembi bien, point barre. Nga naza te o toye concert, alinga tiki okotala concert, ale nake matala bagradin, nata soki papi na Toma bayaki yango. Makambo ozomema ntina bibembe boyaka boye, oyo nde bemama atyala mwana question mo chroniqueur mwa tunenga ndenge naolela te. Je te dis, ngabi tia mal à la tête ou quoi? Mponga na favorisaka banti valeur te. Oyo namoni bamise boza, bamise boza bozolela te ndenge nini? Ngai papa o tomisa mai ya miso mpo moki toyolela. Yo bate kolela mokolo eza miso miso kotela. Congolais ake ebemba, moni na ebemba mare tiala evandi wana, ebemba vevekis evandi wana, etali ete bamise boye te o mpe lipepe plein nini boye, bamise baye te. Donc surtout nifo mona batala bango neti bana classe, Wera, Papa Chéri, Blaise Bula, Fally, ne mpona bamise baye boye te. Donc Congolais azala makambo na ye, amonaka faute pas faute eza te. Premier mutu alukaka sili na mutu ya libandi, na mutu ya kovo, azoluka sili, suki eza te, me azoluka sili. Donc concert ya masta na biso Watanabe esimbi, point barre. Voilà, merci beaucoup Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka, par rapport à faute nga kolo stade Martyr. Par rapport à ba vidéo tomonaki ya ba leader ya Wenge, tomoni ya Papa Chéri, tomoni Werrason le roi de la forêt, bato balobi c'est comme si soutien wana mpena epesi apport te par rapport à public, hein. E bamona mpenaka Papa Chéri alobi. Ozozongisanga misiki na bato ke na koyemba boboma ndule sa mangwana Manu Libanga akangi na poto. C'est pourquoi votre pays, à l'époque, il y avait tant de musiciens, mais pour le moment on n'a que des stars, bavedette kaka, bamise baza susu te. Mpona bo lokoya pai moko obeti kaka lipa na ngube ega lipa mwana popi plein bino okende nango sanga bukaki abuki, mais ta batuno oyokaki nini, ozwaki nini, toteya toyoka yango, tobisa bato ozomona. Donc faut boyeba eloko bolingi, eloko bolingi. Papa Chéri, bamisi awata baye na ntongo, asali video, Wera alobi mosusu, ata omoni moto alobi te, so atindi bamandataire na ye neti ngai Papa Chéri, so alobaki te, ngai alobaka yango banda boyaka, ekoki te. Bapi Roger, basankara bazoloba yango, ekoki te. Donc yango il faut kaka Papa Chéri aloba, Wera aloba. Donc Kongola aza bongo neti mwana moke botole bomoni okende te. Donc faut somba bomba sika, ata kosaki yango bosala biso ndenge alubo, bozoboma ndule. Tobandaki kos'attendre. Bozoboma ndule mpo ekomi o ti bokoti na kati ya baleader, babénédiction bapesaki ezalaki bien te. Bomoni yango neti ndenge nini, soki tosala neti ndenge nini, soki conseil mo eza ale baleader, Wera ke na ntango, Papa Chéri aye yolo, ale tokende mo. Tomonaki na stade de Martyr, Wenge nde ezalaki plein. Tomona mpe ke Papa Chéri aposte, le roi de la forêt aposte, tomoni population wana bena ya Wenge, c'est comme si botika moi soki boni na posa misiki te. Kasi parce que Wata azalaki na posa mona public oyo balingaka ye na stade de Martyr. Namoni bato ebele, namoni bato. Mais il y avait des espaces ezalaki trop. Oh Nzambe na ngai ye, namonaki bato ebele na stade, ekoki mpa nabeti musique, so bakoki te, nga beta te. Donc plus public oyo naomona na bainternet eza babambi kobamba. Wata asatane na public wana par rapport à badire nde na baémission. Oh Nzambe na ngai. Akanga stade de Martyr catch. Oh, mais eza ndenge na abeti yango mpa na nga, abeti yango. 21 concert esili. Abeti yango, mais oui, abeti yango, abeti yango, abeti. Ngai namoni abeti yango na problème te, nga mpa na nga bravo l'artiste. Amisaki album neti siko esila ya succès te, mpona tuna yango te, fo tuna mpe nini album ya Wata esila ya succès te, tunanga mpe. Pourquoi botuna wana? Stade de Martyr Wata. Ah, album ya actualité te. Tosola sola yango déjà. Tosuni yango, tunanga yango nanu, tunanga yango te, ni bato analyse balobela yango ke Wata misi album le 18 il esila ya succès. C'est comme si os'attendre bato bacontre concert. Ebele naotala te, naotala. Par rapport à badire. Ngai nayebi toya bacongolais, toencourageaka bamusicien na biso. Moto abimisa eloko, totyango poids na États-Unis, yango etekamaka, bazwaka badisque ya platine. Pourquoi leso obeti stade de Martyr, osali plein ya suka na Kine mpena na logique ya masolo, osali no eloko te, boyebi te. Oh, obeti stade de Martyr, osali plein na Kinshasa, osali no eloko te. Na Kinshasa fo tobeta so ba stade de Martyr te, na Kinshasa fo tobeta na babengani bato na commune nde obeti na commune dans le vide. Pourquoi? Toza 20 millions na capitale, stade de Martyr eza 100 000, 80 000 places assises, c'est bon, comprendre nga, même pas un dixième de soki obeti 80 000 places na place ya 20 millions, osali okotutela yango tolo. Donc ti lelo tobeta place ya 80 000 places, toza 20 millions. Fo baanalyse ko bopusa, baanalyse ko bopusaka makanisi ti wana. Fo na ngai te, natiaka bino idée, bokomaka bino moko nde toza 20 millions, bongo mwa 80 000, totutela yango tolo. Le titre eza lokola na nzoto notutela caleçon tolo, eta nzoto na bapesa bapantalon, nzoto na bapesa baveste, na bapesa bachemise. Soki stade Martyr etondaka, tongo obeta masolo, obeta place. Nga mpe nanga c'est bon wana, bino bato ba Vincent. Mais oui, nayede bino, natali émission, natali émission na Vincent, natali baken, napesa bino idée. Fally pale bantu bosalaka wana, Fally camarade nanga elebleke leo te, mpo azala Fally banzembo na bien, mpo azala Fally asala badisque ayembani bien. Ferre nakondane yo na bato no, mpo bino okanisaka neti bino natalaki émission na yo osala no pa Vincent boye te, émission ya Vincent tosala. Boye te naozongisola ta Ferre mpo azala Ferre. Papa chéri, salisa bino koyemba na bien, banzembo na bien, makambo na bino ezosala yango Ferre elo te. Héritier mpo ala bien, banzembo na bien, makambo na bien, makambo te bolobaka wana ni chaud ni froid. Na Fally ayemba banzembo na bien, makambo na bien. Donc makambo te soka izwa image ya Papa Chéri pa Noli Tambo, okolanda na moko abimi mikolo ayebani nta motu na makolo te, kaka bifingafinga kokotaka neti bacontre tanke koto musique esala succès te. Non, boye te vite, mwa nde boye te vite. Biso tobandi TV, chaîne ya moko bosipitake. Non, musique eza boye, eza boye, musique eza nanu son, yemba bien. Par rapport ya bapropos ya bato ya Héritier, batala babalobi na yo. Paka Lingomba azwi échec wana. Etalinga te, mama Charlie Paka oyebi ye moko, okutani otuni Charlie Paka. Tosola te mpe bala bapropos mabe selon mpona bato mosusu. Tozo se comprendre te. To se comprendre kasi, parce que toza na émission mpona moni, c'est comme si tozo se comprendre te. Ozolobaki ya bato. Omoni neti boye, omoni bakeni bavandaka wana. Voilà. Nayebi buta likasi na keni nde bapeti wana, namonanaka bango te. Charlie Paka nayokaka kombo yango, namoni na TV na tokutana boye, tosolola te mbala na botama. Donc bakomi mosu otangelanga na émission, otangelanga mpona continue, ozomona. Donc nabetelo ndenge natalaka talaka bato na TV. Bino bokanisa so bolobi ebele mabe ya motu kote oyo, kote wana moto ayoki mpasi te, kote na esepesi. Non, faut betaka mamu logique oyo tozomona. Ngai naza na internet, namoni concert ya ndeko na nga kitoko, point barre. So nakende badetail mosani eloko disque na biso te, balle de match ebimi, canon, album ecompliqué, badonné makambo ebele. Remarque ya balle de match. Na 3 jours opesi bao remarque, soki bino musique te. Toleka na. Alors soki na 3 jours tobisi papa mama tosali eloko le 26 emi le 26, yo 3 jours opesi remarque. Bon, oyo yebi musique na bino tubolaka, napesanga remarque moko. Remarque omoi na balle de match, remarque nini? Napesi exemple, Blanchard Mosaka, Héritier Watanabe na bapropos na. Azozongelanga kaka même eloko. Tozongi wana. Babeteli yo bakombo ti tolobaka esalamaka te. Soki stade eza wana, evandaka wana, etourna te. Stade ya car peut être redémarra peut te, mais eza kombo bayaka nango. Papa Sabi tokoki redémarrer le monde, musique ezongi goût le tomoni boye, mais redémarrer te makambo car, mais eza bamo oyo toyaka nango. Fally ntango batunaki eloko abi, eza bamot clé oyo toyaka nango deve eloko ya monene tosala. Ngai mpe nabeki koretourne na koretourne na ngango te, mais eza kaka kombo nalobi boye te. Fally abeti ata bali na trois personnes akobetala nga. Soki bino bosuti na bino nini, malgré esa ayembi danger, abeti bi te, bino oyo boza kuna te. Natali émission ya yo na mutu na yo, nazali mpa kumisa champ Héritier, nazeli nalango, nazeli bokumisa champ na ndenge abeti eya te. Ceci vraiment réellement otaki émission sur le plan spectacle, tout le monde a félicité Héritier. Spectacle, non. Selon, oui. Bino bokende eloko oyo tozelaka na Kinshasa, bokende kaka bongo ya bonote. Eloko tozelaka Kinshasa, eloko bino toyebi miziki te, bozelaka plein. Nga zelaka plein te. Nga mpa nanga conseil eleki kitoko, c'est bon. Nayoki ba démarche nanga, son kitoko, banzembo ekuba mpa nanga, point barre. Le reste, ça me concerne pe. Mosaka, Stade de Martyr eza esika ya monene. Tour durant. Te, tosisa na biso sujet oyo, tosisa yango mpo tokende na makambo mosusu. Stade de Martyr eza lokola Romeo Golf te, eza lokola Hôtel du Fleuve te. Stade de Martyr eza esika ya monene. L'artiste soki atie date ya Stade de Martyr, seke aza sire na foule na ye, parce que mpo bato nyonso bakoka. Vite fait, tosisa na biso par rapport à ça, to t'expliquer parce que to se comprendre, parce que Héritier Watanabe ntango atiaki Stade de Martyr, motivation ezalaki akokuta public na ye, bakoya ebele, basepela. Sikoyo banda bino banda botala biso na ngai na ye kote nini totemela son kanga ya temela kote nini? Te, par rapport à spectacle. Nazoya, non, tout le monde te. Banda toteli, tosala émission, baotala biso na ndako, banda otelemela ye, otemelaka nini? Plein kaka lopono plein onga namoni plein, nayebi te. Est ce que opermettre ngo oloba natala bafoto na biso plein nga namonaki? Moi, je ne suis pas. Moi, je n'ai contre les conseils. Te, totika soka na biso plein nga namonaki. Fo ebisanga siko plein ya lokuta, bato batondi ebele ntina se wana. Namona peti nanga bina fila totambola, namona bato ebele. Donc wana ino omoni bango te, yo namona bato koteni. Sur le plan spectacle, tokoma wana, qu'est-ce qu'on peut dire? Na spectacle te, mpa na ngai tout oyo natalaki, c'est bon. Nga mpe na ngai na koyemba. Voilà, sur le plan koyemba, c'est bon, point barre. Akomi histoire na ye, papa etikali yo na ngai tokende beta Stade Martyr. Voilà, c'est très important, Blanchard. Akomi histoire na ye, eleki s'il pas ne pas tourner. Qu'est-ce que donc aza moto na temba solo héritier amema orchestre na poto sa basala album, oyeba. Nayebi na Belgique. Aza moto na temba solo, donc asalaka makambo na ye, aza courage na ye. Eza musique ya comparaison te, totika bacomparaison, tosepela na musique na biso, tomona yango bien. Soki tokoya na bacomparaison moko ya la loyale, bacomparaison motema mabe te, ozoya na image no okomisa yango ya mutu, non, wana ba faux comparaison. Tosala bacomparaison neti bamessi na bacristiano, nsima toyobaka mama match, tosuki na biso wana. Ozomona, mais tokende nango lelo se Cristiano mama na foutere, Cristiano mama na foutere. Critique ezangaka te. Azwi nde la loyale ezala na esprit démoniaque te, ya biso eza esprit démoniaque. Donc moto alati cravate, alati veste, apompe parfum, aye na camion, avandi mpo atelemila eloko moko. Donc oyo to amonaki aboni nango. Congolais aza bongo. Yamoni Congolais toza na maladi moko, okosala malamu 8 millions d'années, mokolo osala mabe moko abosani 8 millions d'années ya malamu. Donc veut dire Congolais aza ndenge nini? Songo bacongolais fo osala boye, tuna Congolais 1 plus 1, atuni 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale à 4, 4 plus 4 égale à 8. So atuni 5 plus 5 égale à 3, oazoba abosani soki 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 4, 3 plus 3 égale 6, 4 plus 4 égale 8. Mpona 5 plus 5 asoli faute moko, abosani 4. Donc yoki ye concert nano, eloko ya liboso fo yela ndenge artiste azoyemba, ndenge azoyemba baspectacle ye, badeuxième babiloko, otali nano chan artiste, otali nde nzembo eleki. Ngai namoni yango eleki bien. Soki bozonga nga mpe nakóma neti bato wana ke non, tomonaki plainte, tomonaki plainte, mais oui, mais sikoyo to tokende, tout le monde est libre wana, tobosanaka définition ya musique te. Voilà. Mpo na loyenge tokobosana définition ya musique boye te. Na lelo tobosana l'art de communier les sons d'une manière agréable à l'oreille, tobosana yango. Foti mpe te, Nzambe abaki songo, Jésus abaki songo, opesa moto mokuwa atale na monoko te, boye te. Voilà. Soki mingi na topesa potopoto, ebele babeta baso ya musique na TV bayebi yango te. Je dis bien ebele, so basa 80 babino mamandule te. Fallait tout le monde aloba ke il fallait tout le monde te, mais fallait tout le monde te, mais fallait qu'encourager. Mais tout le monde a encouragé Héritier. Pas à oser, c'est pourquoi kosuka no mpe na encourager noko. Les gens bato bajuge par rapport à bapropos na ye kaka na badifférentes émissions asali, surtout pas papa Sango, babiloko alobaki, tout ça, bato amona yango eyaki baparole moko très méchant. Héritier n'a plus droit ya koloba eloko ya kokanisa ana pays démocratique RDC. Attends, na fille akomo corriger biso, yoko yo mpe okende yango ebomi te. Abini aya libre. Voilà, tout le comme est libre, tout le monde libre. Ta tolingaka basi, toyebisaka bango nini? Na omema na poto te, na osombi mapangu te, bapesa biso sikoyo, biso tu ndenge olingela basi mpe ndenge olingi ndenge tianga mpe nayebisa mpe bongo te. Moto moto aza ndenge afrontaka eloo na ye boye te. Bakami totambola vitesse moko te, mosu aoniata selera te, mazotuta pe te, asala pe accident te, ayebi ndenge amemaka neti bakare emema o4 lokola baprésident de la République, ekotambola na 15 à l'heure te, 20 20 à l'heure te, faut etambola à partir ya 50. Yango bakare ya mikonzi elekaka vitesse, eza loi. Sikoyo bana atambola mbangu, badimnego mokonzi na kati te. Voilà, merci beaucoup Blanchard Mosaka. Ezalaki juste kosolola par rapport à l'actualité. Moi je confirme parce que j'étais là ya koloba na Blanchard Mosaka et puis bato balanda biso que tout le monde avait félicité Héritier par rapport à ndenge ya ozali kobeta na Stade des Martyrs. Sur le plan ya son, sur le plan qualité ya musique. Bravo. Là vraiment tout le monde avait félicité. Bravo. Héritier Watanabe, et puis courage à l'artiste Héritier Watanabe. Gogan Motona Tembe nde mwa alobaka tembe kosilaka jamais. Bravo l'artiste, parce que tu avais osé ya kobeta Stade des Martyrs, tandis que bamisi ebele ba jusqu'à maintenant bazolinga nano koaffronter yango te. Blanchard Mosaka, par rapport à deuxième date l'artiste atie ya kobeta na Stade des Martyrs, et puis Fally Ipupa mpe atie. Est ce que eza mpe nano obligatoire fo bato tu babeta na Stade des Martyrs? Mpo na novandi naza akaki yango wana. C'est comme si baartiste moko tia bongo. Nani alobi bongo? Parce que mo nyonso comme na idée abeta stade, ezalaki bongo te. Nani alobi bongo? Ese eza obligatoire? Biso tu fotongaka na yese, biso tu fotongaka bakomi na détermination wana. Biso kaka tolukila bango baproblème minene minene. Donc mpo ndima yo obetaka ntango obeta Stade Martyrs, boluki su faute mutu moko te. Kanga data lelo. Voilà. Mutu moko te abeta Stade Martyrs, tozoka bino bozangisi faute. So boti tembe, bokanga data lelo, bokanga data lelo. Tous les stades nazokaka baraison, tout na bino okanisaki parfait, tout nazokaka baraison, tout mokofere epa abeta ozongela nga, mokofere abeta ozongela nga. Moko aye ake concert ya Héritier, ayeli nga nini? Eloko ayebi koyebisanga eloko nini? Donc oyebisanga artiste ayembi bien, concert eleki bien, ya boye oyebi ebetela nga. Oye mais kamwe avant concert marquoir kake moko epasuli marquoir ese makambo papa batiaka bavite imanegal 2 0 tout eza nini na musique congolais na ocomprendre susu te. Voilà, par rapport à deuxième stade oyo héritier annoncé déjà na mois de ndenge nayoki yango te, yo moto oyoki, nayoki te, nayoki te, nayoki te. Ngai lelo nayoki mikolo, nayoki balle de match ebimi. Voilà. Balle de match ebimi, balle de match ebimi, eza kitoko makasi. Bobina yango, boyoka yango. Page ya tournée, héritier abetaki stade na ye, esimbi page tournée. Voilà. Ata makambo mosusu. Merci beaucoup. Biso soki tobeta masolo so balle de match ya danger, bato balingi yango. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Je crois l'actualité ezalaki wana. Tozonga biso na balle de match parce que c'est une actualité oyo bato ebele mpe bazelizeli ya trop. Toyoki ya batournée moko obetaki, tomartele awa, tomoni mpe album ebimi. Est ce que ko accompagne bino te na batournée yango eza kaka na 3 jours? Nalobi te ke esalama vite fait. Question na ngai eza bongo te, Blanchard Mosaka. Kolo nayokaki batournée, est ce que koaccompagne bino na batournée ekoya? Eyaka wana, beyaka nango malembe malembe. Bato basavoura yango, epanzani, bato bayoki yango, bavoye.